congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo? Www Congo Masolo, Congo kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobby Ronaldinho, le King is back. Bolandaka mingi mingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pe elengi. www.congodialogue. Ah. Bonjour mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de Congo Dialogue TV, bienvenue dans votre émission Réflexion IAPT avec Trésor des King. Et voilà, aujourd'hui cette émission est présentée par Percy de Ndaka. Percy de Ndaka, les amis aiment dire toujours là-bas au bête, qui vous présente cette très belle réflexion IAPT. Sans plus tarder, je m'avance directement à pouvoir saluer Trésor des Kings. Salut. Salut Percy, salut à tous les internautes, à tous les téléspectateurs qui ont eu cette chance de tomber sur Réflexion IAPT. Réflexion IAPT qui nous demande beaucoup la tête, beaucoup la réflexion, parce que l'actualité nous oblige, nous devons être là pour Sans parler plus de l'actualité. Ok, sans plus tarder, comme tu viens juste de dire que c'est l'actualité qui nous oblige, j'aimerais que nous puissions être en bilingue pour faciliter la tâche à tous et toutes nos téléspectateurs partout dans le monde. Hein. Les gens ba Congolais, opesi ba Kenda, ba Bima, ba Lingara, ba yoka moi lingala parce que y a déjà vraiment originalité. Hein. Il y a but na bango na internet parce que ba ba, ba anglais, ba yoki moi trop, français moi trop. Hein. Ils aimeraient plus suivre notre langue. Notre C'est pour langue ça nationale. Aussi qu'ils sont abonnés à Congo Dialogue TV. C'est pour na ba retrouver bilenga Kinshasa, ba makambo ezoleka na Kinshasa. Trésor King ngande na yaka, ma bouche n'est jamais été fermée na makambo etali actualité. Mutu na ngai kangama te. Il me donne, je me donne toujours le temps ya ko réfléchir, ya ko parler sur yango. Donc lingala, c'est notre langue. Comme on dit à Kinshasa, le français n'est pas notre bouche. Non, Donc c'est ça. On peut déjà entrer dans notre lingala national. Moïse, Moïse de la presse, donc et moi, au créé moi discussion, c'est terrible. Et voilà, sans plus tarder, Trésor de King. Faisons l'analyse à propos, il y a déplacement, il y a des comédiens, la biso ya awa, des comédiens congolais. Oh, baza siko na Dubaï, ba mfesi bakoti Paris. Ah, moi je pense que c'est pas l'analyse, mais réfléchissons un peu sur ba comédien oyo bakei Dubaï. Parce que bato bayoki yoki yoki yango déjà mingi, et comme écoute, merde, c'est toujours ça à la télévision, ces gens-là, ces gens-là. Mais ah, toyeli bino solo ya sika, tozoloba ndenge bao balobi te, bango bakei Dubaï, oui, baobi bakei kotourner, producteur moko amemi bango bakei kotourner. Est-ce vrai bakei kotourner, producteur moto amemi bango? Moi je pense que c'est pas vrai, parce que ya Mama Olive moto amemi bango. Mama Olive akomi producteur ya bato ya théâtre to nini? Nayebi te. Tobenga Mama Olive Titikalu, Mama Olive nani, Mama Olive Lembe. Po quand on dit Titikalu, bala poto bacomprendre producteur ya théâtre fi Titikalu fi Alpha Bokole, Mama Olive Lembe, Alpha Bokole, Mama Olive Lembe nani? Mais, nani? Mais des King, namoni ozwa pe maloba mwa mingi. Okomi directement parce que ka simple question efungoli mbamo ba branche ebele. Namoni déjà komo okende Mama Olive Lembe, Alpha Bokole, wana kundu ya mabanga ezokendaka donc. Wana cadre ya libanga Oui, wana toujours. vraiment tozokende malembe malembe. Eza teke Mama Olive Lembe nde Alpha Bokoli. To aza mwasi ya Alpha La Bokoli. première de Ye aza choses, mwasi ya la première de président de la choses, République. Beaucoup de respect à Maman Olive, Olive Lembe, Lembe. La première dame. Asali acte ya bonne foi étant que maman. Bana baleli mwa mingi, totali tali na bémission ebele na internet, kaka baartiste Comédien baleli. Balela. Bino moko baartiste, quand je dis des bino moko baartiste, parce que mutu nyonso kati na ye aza na art, mais todésigner bien baartiste comédien, parce que tobo tobima bazoba. Les artistes comédiens balelaka mpe trop ke bakipaka nini métier na biso te, to mpe mosala na biso te, notre travail était toujours bafoué boye boye. Bon, Maman Olive atali tant que maman, alobi non, nasali ba les œuvres caritatives, baplace ebele, pourquoi pas aussi songer aux comédiens de mon pays où mon mari encadre? Ah, merci, Percy, je te Ou dis, maman, dirige. Maman asali mabe te, asali mpe malamu te na kati wana, parce Non, que fongola- quand fongola je yango dis, bien. quand je dis que maman asali mabe, bato nanga mabe mpo ya nini? Bana bato bando nyokama na Kini, amemi bango na Dubai, bana bato bazanga bakete, Bakoti mpe na apesi bango Paris. bakete. Il paraît bakoti Paris. Eh. Mais nga afanda na Paris te mpo nayeba. Là je dois appeler mes amis à Paris. Non. Le roi Alain Kikela, Alain Kikela yazala toujours permanent à Paris. Je vais lui dire Alain Kikela fait un tour à l'aéroport King. voir The King. Expliquez biso pardon. Moi, Moi, c'est Cliso Shop, Shop, c'est pas ça là, na, The King. na aéroport à Paris. The Cliso King. Shop, c'est Kalonda, moi, c'est dans un aéroport à Paris. Je dois The l'appeler. King. C'est mon émission. Hein, The King. Yo lelo, il faut fongola biso nde bato ba comprendre. Kwambrouye biso te. Obi maman Olive Lembe asali mabe, asali pe malamu. Explicité très bien. Bon, ça va. Asali malamu parce que tout le monde qui est comédien, baleli leli trop, comédien lelo catch pas comédien comme impossible. 500 $ ba comédien ba vando fanda na bandako na bango. La plupart ba comédien ba keyi bomona ke avant ba kende, bazwaki zwaki bandako. Parce que ba, ba petit frère balembaki bango kowelela bafufu na ba petit frère abimi boye ake tournage ta azongi oya mayonnaise, tikelanga fufu na ngai, ya tsuke, tikelanga fufu na ngai, oya ya nani oyo ya ya coquette. Bon, Kolala na salon babaye. Sikoyo mama, il fallait encadrer bango, apesi mwa bango mwa bambongo, tomoyeke bazwa bapalais malgré tuki azwaka na ye déjà palais avant makambo wana, ma rezweli lisu palais na cadre kaka ya mare. Moi bolamu ya mama. Bolamu ya Alobi mama. mpe nalongwa wana, Alongoli nasuka bango na wana te, nalongola bango mpe baesclavagisme familial. Bon, na Donc il faut dire déjà merci à maman Olive Lembe parce que asungi bacomédien esika wana. Bon, alongoli bango sikoyo na Kine, amemi bango na Namemi niveau bango na Dubai. international. Na Dubai baki ofuta niongo ya misu, bakomi lolendo kokangela bato bafoto banini banini wa, toujours na cadre ya malamu ya mama. Nous applaudissons la maman. Mais apparemment- Avec tout le respect que nous devons à maman Olive Lembe, la femme, la première dame de notre République démocratique du Congo. Asali malamu, alobi bana oyo nasukisa bao a te mpo bato ya poto mpe bakóma na complexe ya bato ya poto, nalongola bao complexe ya bato ya poto. Atie bango na hotel. Talaka hotel oyo baofanda, babi hotel wana famille Kardashian moto efanda. Mais sikoyo, Donc, entre autres, outi oloba aka sikoyo que je n'affirme pas, mais ka bino moko lisusu bolobi ke esi bakomi déjà na hotel omonte. Hotel wana na Dubai, nanu na Dubai. Tala hotel baofanda bana mai, vraiment séjour Hotel a bien. wana eza Mais na yeba Dubai. fimbu eyelanda yo après voyage wana. Sikoyo bana mai koto fo bayeba fimbu ezolanda bango après voyage. Natuni, natuni, natuni de King, maman asali mabe kofaire déplacer bacommé? Ok, quelque part vous des journalistes, vous êtes jaloux parce que soki maman amemaki mpe moko ya délégation ya bajournaliste na banza te, bino mpe bolinga boloba boye parce que Bameme bacomédien Eliezer, balinga bameme basala boye te. Eliezer na akanga motema. Non, bamemi mutu moko, mais biso toloba na délégation mama amemi à peu près 20 combien? 23 comédiens. 23 comédiens, eza journaliste moko te, esalama nanu te. Mais nga naboyi te, merci. Nakumisi Mpe eza lelo te mama, bacomédien babandi nakumisi kovoyage. mama. Mais ce qu'il faut savoir, mama aza kaka femme membre d'honneur oyo azolinga valoriser théâtre eke liboso to akomi femme productrice, femme producteur disons. Soki mama akomi producteur, il faut toyeba maison mama nkombo nango nini, Nalobi boye. parce que biso mpe toza bafilme, tokoma koma bato mpe baza Mais bafilme, ezaka bacomédien te. nalobi boye, Tokende Beki. tokopropose mare ke bafilme tokoma yango Beki. selon maison production. Beki, balobi na biso boye, but ya bacomédien na kati ya Paris, toloba Paris parce C'est que Dubaï Paris- nani. Non, tobaki Paris non, Paris fona yebisa su ale ale Kinkela. But ya bacomédien na Dubai, entre autres Paris, eza mpo na nini? Balobi nini? Balobi eza tournage po tomona bango na bafoto. Balobi nini? Cuke Po mikolo balobi kaka. Cuke mikolo omelisa mai te, mais sikoyo oyoka bacomédien bazoba, ondimi voyage so moninga okanga foto, komi obomba na nsima mokongo ya moninga, obala poto bamonanga te. Oh, mais yo signe deya makambo. Mais non, quelque part Tokotaka bakombo na batanga na kobimisa Non. liste 23 comédien Non. mpo bango baza kini bamona problème nalobi te. boye, nalobi boye, nalobi boye. C'est vrai que but na bango bake tournage. Bon. Ils ont dit Tokei directement. Donc c'est que yo oza koappuyer bacombattant oyo bazobundisa baartiste oyo baza soutenu par le gouvernement. Ngai Pourtant, te, yo ozoloba koloba ke te par film le oza nsima na gouvernement bango. po so bazalaki Parce que soutenu. quand on voit maman Olive Lembe azofaire partir na corps ya Merci. gouvernement. Okomemisa ngambu pombe pa mama. Non. Nayebi boye. Ils ne sont pas soutenus Parce que par... soki mutu mususu boye eza problème te. Ils ne sont pas soutenus par le gouvernement, mais ils sont soutenus par maman. Bon. Parce que s'ils étaient soutenus par le gouvernement, ministre de la Culture et Art, alinga accompagner Mais bango. so maman ye moko amoni ke abi te natika Mais maman, c'est ministre de la Culture et Art. Mais Nabi Boye. Quand parle le gouvernement, non, soyons sérieux. Si c'était le gouvernement, quand on dit le gouvernement, on voit le premier ministre et ses ministres. Et ministre, au hasard, attaché au département, il y a culture et art, et ministre de culture et art. Si c'était le gouvernement, on allait avoir, donc on allait voir le ministre ya culture et art nde moto accompagné banani bacomédien na kati ya délégation wana ministre Mais aza te. maman a un grand cœur amoni peut-être que baministre na biso mpe misusu mpe entre autres C'est que eza kopa gouvernement mais te. maman, maman moni alobi non, je suis la première dame. Gouvernement oyo mobali na nga aza na kati, Eh. nga étant donné je suis sa femme, pourquoi pas aussi mettre la main dans la pâte? Mais maman aza Malgré chef ya gouvernement te. Maman aza ni chef ya gouvernement Chef ya gouvernement C'est le azali, chef de elle ne l'État peut quand pas même. décider. Si c'est le gouvernement, maman ne peut pas décider likolo ya premier ministre. Alors si elle a été Akoki mandatée, yo oyebi pe te bososo mama solola ye na bango. Bon, le Maman. lui-même, le premier ministre a dit non, maman, je préfère pour maman eza clair, maman yo Tokanga nanu nini wana, parce que eza lomo te elakisa biso kene eza na corte ya gouvernement la vraie, tokanga yango. Là, quelque part, The King est trop jaloux. Non, je suis pas jaloux. Yango nde moto epesi accès na babokecu premier baloba babuzoba. Non, tala. Bato ya clé bowati baolobaloba. Tokende na Boketshu. Oui. Moi, je vais dire à Boketshu ceci. Boketshu, oui, Pourquoi c'était ba chantage combattant. ya boye? C'était révolutionnaire. Boketshu, tu es révolutionnaire de l'autre côté. Mais aza pas artiste. Hein? Ce n'est pas ce qui Boketshu abete musique, musique esimbi te. Asala nini, asala nini. Il faut réflexion ezala. Bacomédien oyo bakei, bake kosala nini? Faut Boketshu na mituna question wana. So meminga nini na Boketshu na ngai na détaillé eloko nini bake kosala. Mais entre Ouais, autres, ouais. olobaki baa na production ya batournage ya bafilm. Kasi mais je Yango bengi nasisa mama nanu. komi producteur. Nasisa nanu. Eh. Hein? Ntango na biso ke baza batournage, tournage wana il faut todécrire mpo bato bamona biso bazoba te. Hein? Ntango tournage, nani aza producteur ya film, eh, wana? Soki mama baotekela yango wapi? Parce que producteur, ntango abimisa mbongo, abimisa mbongo mpo asala nini? Aganye. Producteur wana oyo abimisi mbongo mpo basalele théâtre na Dubai, babillet ya bato wana na banini ya bato wana, aorganie nini? So mpe producteur yango eza mama, eke mama koti makambo wana sika ya théâtre, elle doit maintenant asala calcul babillet oyo azodépenser ya bato mpo aye moko aganye nini. Bon, maman, Tu vois, tokende na réflexion mpo makambo Boketshu, tozonga. Mais The King, peut-être maman azosala yango nde nauti oloba parmi baœuvre caritative na ye, alobi non, Mama ya biso. dans mon pays, Mama ya biso. je préfère naza mama, Mama ya nalambi biso. mpe biloko. Mama na biso. Na be Boketshu, The King. Mama na biso. Mais The King, naoloba. Mama na nga. Non, ba maman, la première, Ah, première dame. la première dame. Oui, maman ya bino. Faut loba mama ya Non. mboka Oui, Congo. maman na biso. Ya mboka Babengaki Congo. maman parce Mpo na loka toza Oui, c'est bacongolais, notre faudra tobenge maman, mama. oui. Po préciser te. Lelo. Po bato Maman- bakasa loka mama na nga Non, moto amemi une bato na maman, Dubai, c'est pas nalobi maman. boye. The King, la première dame ti asali peut-être acte oyo. Eza peut-être acte moko ya bon, non, ba peut-être te. Mais moi, j'affirme que eza acte ya bonne foi. En disant que ba artiste na nga na négligé bango il y a longtemps. Baleli trop. Entre autres na baartiste chrétienne to mpe nde toloba profane, entre autres. Yebake obombeli nga Boketshu. Nalobi zela, Obombeli nga Boketshu. tozonga na affaire Tokende Boketshu. kaka. Tozonga na affaire Boketshu. Na John Cleboa, président Cleboa. Nabi toa na réflexion ya pete de King, toke molo molo ti tokóma na suka. Nga nalobi boye, mama tali nalambi mpe nzungu na nga, biloko napesi koto mama Lor azalaki proche ya la première dame, nayoki mpe moto aloba ye na ye mpe mabe te. Omoni ke koto kuna bafrère Patrice bacomprenaki na bango koto mpe tomoni ke na baartiste na biso oyo, parce que ye mo ndeko na biso saisai mpe akóma ye na ye mpe mwana ndako, toyoka mpe motu mpe alobaki na ye mpe likambo te. Losanzola mpe akomi mwana ndako. Mais sikoyo ntango no Losanjo déjà ye nanu Azwaki mutuka, non, Losanjo entre autres asalaka mpe propagande nanu ya makambo mpe ya mama. Aza bana bana mama Olive. Tokota na biso kuta Losanjo na mpe ombote. Bon, tozongi nanu. Mais lelo siko mama alobi te, bajuge nga mama moko ya mabe ke na na parti pris ke bato oyo il faut nga na aider, il faut bazala kaka bato baza ya PPRD, parti ya mobali na nga. Non, maintenant là, je fais un bien universel, je dois aider tout. tous les artistes. Mais c'est pas tous les artistes. Pas maman, tu t'es contredit. Alors, tous les artistes. Les artistes, les 23, c'est pas tous les artistes. Quand on dit tout dans le sens, ah. Peut-être ça, c'est ya liboso te, akomema 1000 mba moko te, a sélectionné non 23. Pour ça, sali peka 23 wana baza ya différents groupes. Bango nyonso baza ya groupe moko te papa na ngai. Nazongisa. Nena tuna na 23 wana saisa ya za en kati. Te. Eh, vie de loin aza na kati. Te. Na aza na kati. Bakaloyi kutu alinga azwa nkuba deja ye na ba commentaire oyo naomona. Olobi na nga olobi na nga na pembeni mayonnaise limbisa biso aza na kati. Eh, mayonnaise aza na kati. Oyebisa nga toke pena entre autres pena tozonga pena na normalité. Est-ce que pena tokoka koimaginer que mayonnaise mama Olive Lembe pena okoka kobengana? Ote akomaki da moto ya mama Olive ava kende. Tozongi. Akbanda deja zwa 500 dollars ta liboso. Eza jalousie. Te. Eza jalousie. Epa na epa na nga. Bon, baartiste nyonso te ngai nayebi tosala réflexion ya pete oui. eh? tokende mama alambi biloko abengi bana na ye balia moke nzungu ekoma okende na suka alobi non nabenga bana na nga mpe baprofite mpe baloba teke nazalaki mama mabe naloba eloba ko ça va eh. mutu tout na vie ntango asala likambo fe intérêt mo esala nini ezala pas forcément Il a... tu me dis pas forcément nolakisa soki nzambe asala makambo intérêt eh nzambe so apamboli yo oki otya dime te na nsima apamboli yo lisusu te soki osambeli bandaka kosambela ntanga nkombo ya nzambe te intérêt ya mama eza nini en faire déplacer bacomédien tobimisa mama mais c'est que bacomédien fo baluka bango monga na kolukela bango makambo wana te hein papa maman quand on fait des choses on agit comme des sages on agit pas comme des des des, des brebis des nini tokeka tokende zela nona sisa oloba trop berso oloba trop makambo boketsu kangela na boketsu mpo ata na odémarre moto akotela aza te tozala na vrai nga na otinda mpenza réflexion ya pete oyo toloba bandeko na biso bacomédien esika bazali ba réfléchir bandeko na biso bakombate esika baza mpe ba réfléchir baoyo ya congo mpe ba réfléchir baoyo mpe baotiela bacomédien likunia basala nini ba réfléchir moto akoki kosala eloko mpo na rien te ntango baoke dubai batuna ye mama ke mama intérêt no eza nini na voyage oyo point d'interrogation so batunaki ye bayebisa bato na bango mama ayebisa ye bango nini intérêt na eza nini parce que il y a temps oyo nyonso mama afandi etake première dame soki okabela babola tokabela babola mpo ya nini tozala béni parce que dieu a dit Mutu nyonso oyo azopesa babola abombisi epa na ngai mikolo na ye na mokili akoyeba mikolo ya pasi te mpe en plus banguna na ye bakosimba ye te donc ntango opesa babola c'est parce que oza profit ya vexe wana mama ntango opesa bacomédien profit na ye eza nini eza eloko bandeko bacomédien fo baluka basala nini bayeba parce que tofanda mama bandi kozala première dame banda neni mpo na nini ane wana mama mema bango na dubai te lelo toza mwa nini avril il nous reste combien de mois mpo tokende élection oyo lelo bacomédien basepeli bakende na mama wana baza bana ya bato naotinda bao baraisonne nalobi teke mama aza mabe nalobi mpe teke no bango oyo basali eza mabe natie bango kaka na réflexion na bango moko ba raisonner mama azalaki na banda kala apesa bayandi mosi ba nini apesa boye akangama na bayandi mosi pourquoi akangama na tsuke te à l'époque là mpe en plus rumeur ya site internet wana oke rumeur ya site internet wana ke eza na site internet moko boye oyo mokolo na yango alinga postule bana poto bayebi site internet wana ka bango mpe bato babimisaka biso barumeur yango ebongo na totangela bango eza site internet soki okotisa batheatre mingi amikumisa nga aza premier site internet théâtre bango soki bakombata lelo baosala bacomédien mpo ani site internet wana na balandi yango te po baprime oyo site internet wana azwaka ayebisa bango deja bavie ya bana bato donc so bakombate fo balanda mpo banda no kolanda site internet wana mpo kolo site internet wana afanda na bango na poto ce qu'ils doivent savoir bana poto balingi kaka bango balia bacomédien balia te tu vois le mal hein? Soki toke na plan wana omonake no d'autre part eloko mpe anime bakombata mosusu eza jalousie toya kozonga omona mpe ke bango mpe bacomédien fo basani barefléchir ngai nalobi te ke bakombata boza jaloux point de entre guillemets po ebele mpe tomona bareske azadi bazalaka kuna bakombata lelo bayaka kosuka banani na bakomba bakombata. Moto abeta baza te. Et chacun tire le droit de son côté. Chacun tire le droit de son côté. Nazo la pesi ya bandeko na ba comédien conseil. Batala année, batala makambo nde eke na mboka. Baza sage. Donc ça veut dire quoi? Nakokotela mutu te, naotiaka réflexion na katikati. Boza na carrière liboso epa na bino. Tozongi Boketshu. Mpo na kosilisa eloko fo bacomédien basenga mama. Bakosenga mama ka voyage te. Mais tokende na Boketshu. Na les œuvres palpables, lokwa bino boza koattendre yango impatiemment. Maman a faire déplacer bacomédien, bino moko bolobi ke toza kozela toyeba quelle chose oyo eza na nsima ya déplacement wana, parce que eloko moko te ezalaka ya ofele. Est ce que faut biso tozela to bato bakende? Il faut bayebisa bango ava bakende. Moi, je peux jamais négocier avec toi mpona tout intérêt no eza nini epa na ngai. Mais de King, maman a faire déplacer bango, alobi toke tournage ya film. Film wana, ntongo basede kobima, tokoteka na biso. Yo moto ozalaki to mama aloba bongo? Production oyo ezalaka awa. To mama oloba bongo, yo ozalaki? Alobi boye, mama mpe akoki mpe kosala na ye mpe lokola baproducteur mpe mosusu bayaka na bango mpe afaire tourner bato na Kinshasa, ake nango. Mais mama obi, cette fois-ci tokende mbala moko international. Tozwi bango awa, tomemi bango kuna, batourne, batourne, bamisusu bafuta nyongo ya misu, bamisusu mpe baza peut-être na possibilité, mpo bamisusu mpe peut-être mpe bakozonga pe te. Obelanga eza teke mama komema bato. Mama so amemaki bato na 2006, persi yoka, so amemi bato na 2006, ça allait être applaudir. So amemi bato na 2011, oyo toza na 2018, oyo élection faut eza na décembre. Donc problème na yo, le King, eza que le temps primordial, c'était les élections et non Yoyebi te ke no élection eza baproblème ya financement. Toyebi yango. Le petit moyen là peut aider nini élection. Mais quand toi tu me dis que maman ne n'est pas le corps gouverne, pendant les gens qui gouvernent, maman aza moko na bango te. Comment est-ce que okoyebisa te, okoyebisa maman a financé pe Aza congolaise, parce qu'aza congolaise. Non, si c'est le cas, Non, maman aza congolaise. Aujourd'hui, il y a, écoute, aujourd'hui prêtre moko akoki obima mpe asali à soutenir élection mboka ne. Je ne sais pas so eza lokuta. Pourquoi c'est mon cas la première dame? Parce que sur le la première dame a aidé. Tobeta lisolo, mama. Nga naza nga na problème te na la première dame. Nga na beta lisolo ya mboka par rapport mboka ezokende na makambo ya élection, na makambo voyage ya bacomédien. Voyage ya bacomédien va apporter quoi dans le pays, dans ces pays bake Dubaï? Qu'est-ce qui va apporter na mboka na biso na temps oyo tokende ya baélection? Rien du tout. The King. Oh non, entre non. Autres, soyons sérieux. Entre autres, The King, tokiti po wana. Na minute, les yeux des Congolais sont braqués vers les élections, sont braqués vers Rossi, corps ya Rossi. Ti lelo eza mort. The King, wana so tobi tokɔta makambo wana nyonso na kasi tokundola makambo ebele. Tosaka réflexion na biso mpo na déplacement ya bacomédien. Nalobi boye, nabi boye, nabi boye, nabi boye, tant tosala réflexion na sur le sujet des comédiens nde badéplace. Nalobi boye, kozela élection yango te moto ezo empêche biso tolia te, tomela te, tolata te, misala na biso ekangama quand même. Wana tosaute yango, tokembala moko na makambo ya Boketshu Premier avec ses chantages au nom de la première dame sans pour autant avoir peur de la femme du président de la République démocratique du Congo. Bon, ce que je vais dire à mon frère Boketshu, c'est quoi? Il faut qu'il y ait au moins minimum ya respect na ba autorité oyo baodirige biso. Tokoki boskize nga, bandeko bakombata, so bolanda, tokoki kozala mpe contre mutu, mais contre personnalité ya mutu te. Vous comprenez? Chacun a ses valeurs, a ses respects. Boketshu Premier doit respecter la première dame. Là, ça m'engage pas. Ba ni na ye, il a affaire na première dame na ndenge na ye. Nga na opesa réflexion. Soki azalaki Boketshu na kati ya bacomédien na tout, kombo na ebimaki, nga asala nini? Nga aza toujours na réflexion. Aloba nini? Point d'interrogation. Hein? Donc entre Boketshu et maman Olive Lembe, c'est pas moi l'arbitre. Entre les combattants et maman Olive Lembe, je ne serai jamais l'arbitre. Rapport. Je suis l'arbitre par rapport à mes frères congolais qui sont des comédiens. Je vais kaka ba comprendre eloko baosala. Mais The King, olobi oza na arbitre te na kati, mais sache-le bien que le propos de Boketshu eza koexciter bato ya la violence. Bacombattant, premièrement, tokei no bacombattant, parce que so tobengi bango bato ya viol nini, emema nini, excité bato na violence, tokei no mwa mosika. Excité, tokei no bacombattant, tokei no bato nyonso te, ezo excité no Je vais dire bacombattant quelque chose aux parce que combattants. entre autres Des comédiens bakoki ko arriver na Paris mais ba agresser bango. Moi je dis quelque chose aux combattants. Le combattant babundaka mpo na mboka Congo. Parce que baza mpe na pasi hein. Taka ba misala basala bona nde botindela biso mbongo nini botindela biso mbongo. Na minute oyo ba enseignants bao souffrir. Engasa bien so mama na likolo ya salaire ya ba enseignants bakisa eloko moko. Moi aussi je suis congolais. Tu vois, tant que bopesi un individu mo 600 $, 1000 $, alieka ye na famille na ye. Apport ya congolais eza nini na kati? Wana toloba te ke boketi moto aincite bacombattant parce que le bacombattant baza na intérêt oyo baosala nini baolandela Boketshu soki amanque du respect na première dame, qu'il soit en Europe, il est toujours congolais. Pour l'instant, c'est elle le première dame. Il faut un minimum ya respect. Soki amanque respect ndenge oyo oloba wana, il doit, moi je pense que c'est pas bien. Donc Boketshu doit faire, soit quand on manque respect na première dame moko bana bazali to bamona. Donc c'est pas bien. Donc moi je suis pas venu ici pour insulter qui que ce soit, mais pour mettre réflexion ya pete mutu na mutu amitia na place na ye. The King, toujours na kati ya makambo ya Boketshu, etindi biso directement mpe kolobela mpe likambo ya site oyo Cleboa. Cleboa. Là j'avais suivi ça. Wana tozolobela directement na biso bato accord ya presse parce que makambo Kolo Cleboa. Makambo elobami wana, autorisation epesami na kati ya biso moko, dans le sens les gens qui travaillent là-bas baaccepter, lui le boss il a accepté. Mais non, bapropos oyo ye atenir na nkombo ya la première dame, ti toloba ya papa. Atenir no na nkombo ya première dame te, na nkombo ya bacomédien. Parce que papa akimi Moi je vois tolonga no première dame, totia no première dame pembeni. Totia no première dame pembeni. Nabi boye, oyebi pourquoi tozo, oyebi pourquoi nalobi la première dame? Parce que soki lelo bacomédien bafingami, ozo comprendre, c'est parce que la première dame apesi bango loboko, bango mpe batendre la main. Donc disons Boketshu soit arrivé vraiment kofinga première dame, parce que au-delà ya combat, kozala révolteur eza te ke kofinga mutu. Kozala révolteur eza te komanke mutu respect comme tu dis là. Kozala révolteur, c'est kobattre mpo na cause ya mboka na yo, cause ya peuple na yo. C'est pas pour inciter. Soki beaucoup Boketshu inciter to teni bapropos moko oyo ezo offenser personnalité ya première dame, moi je vais conseiller à Boketshu à respecter un peu, un minimum à respect, parce que a touché personnalité te. Okoki kosala révolte na yo parce que bandeko na biso bacombattant, toyebi ke barévoltaka. La même raison. Toboya mpe bango te, toencourage la révolte na bango parce que ils ont des raisons et ils sont aussi conscients ya makambo osala. Biso mo mpe to totala, tobi oui, ils ont raison. Combattants, des vrais combattants, hein? Parce qu'il y en a des vrais et il y en a des faux. Eya bamisusu bakota combattant kaka mpona vengeance, mwasi na ye moko balingaki nakoma combattant. Eza baoyo vraiment azobunda mpona cause ya mboka, mboka nde échange. Mosusu abundaka mpona plaisir, bamoni anga nakenda obunda. Entre autres yango mpe yango nde mpe epesi ndingisa na baagent ya presse lokola chef ya site oyo tobengi Cleboa alobela sur bacomédien, parce que eza lokola oza na ndako na yo, so bafingi mwana no mal éduqué, sache le bien ke bafingi nde yo nde yo papa. Sikoyo na bacomédien, ndenge bandimi kodéplace na la première dame kokende libanda, yango il faut epesa ndingisa na le patron ya Cleboa afinga bacomédien to mpe apesa bachantage sur bango. Excusez-moi, moi je veux dire, patron ya Cleboa, soki osala bongo, ça veut dire il ne raisonne pas. Eza kaka bango lelo kolela balongola biso mokonzi ya mboka. Soki tozwi yo patron Cleboa, Cleboa totie yo wana, yo obongisa, parce que Matika Songo alongwa na Cleboa po ani baimpayement. Ntango Matika Songo abandi okotisa mbongo na site na okoka ofuta ye te, yo olingi tolongola mutu moko totia yo. Mais il faut totala yo na biso ke il y a des vrais combattants na bamisusu baoyeba ntina te. Yo moko, excuse nga, yo moko nanu tu n'arrives pas ya nourrir bacongolais oyo baotravaille pas. Non, j'ai pas cité des sites, Cleboa ni CNews, na cité ta basite ebele, il n'arrive pas ya nourrir bato batravaille pas bango même 20 $. Matika Songa longwa Cleboa po ani? Impayement. So ozwa chance ozwa Matika Songo. Tu lui diras. Tonton Chira bien longwa na Sport TV ka pona yango. Eh, impayement. Sikoyo ba sites wana tout. Ba bato ba nyokola ba comédien. Parce que la série ya ba producteur omona ke comédien azalaki aki otourne nzonzi alors ozonga mpe mwa 200 dollars mwa 300 dollars mwa 400 dollars mwa 500 dollars mais ntango basite wana eye ye cleboa Ba théâtre oyo ezalaka epa na ye afutaka ba comédien combien? Asali jalousie tokolo. Oui, asali jalousie parce que ye aza ba théâtre na site no afutaka ba comédien te. To comédien euh, déplacé, tu dis ba propos ya bongo que ba déplacé na poison. Mais ça c'est c'est horrible. Il reproche hein? les comédiens congolais na nini? C'est ça. Déplacement oyo ba. Ako reprocher ba na nini po yo moko ozwa ba théâtre tia ofuta bato bien te. ofuta bato bien te club ofuta bato bien te batravailleur na yo wana ozofuta bango bien te. Est-ce qu'il y a de preuves palpables ya bacontrat basignaki? Mama, omoni lelo so okomi mpo nosalisa moninga noluka nozala na contrat, alakisa yo contrat ntango yo moko conscience no ezake natia biloko ya ndeko na site na ngai ya motema mabe oyo bakombata baolandela sikoyo bacomédien mpe bango mpe baya kolela kolela eleki trop azwi ekotisaka ata babiloko na biso nde bababor na biso epa na sikoyo ntango ekoti mbongo ngai nakoyo alelela ma franci ma franci kotiela ngai baémission na ngai to ekoti mbongo franci ameli yango lokola ngai nayaki olela aleleli abi bon euh, ozala contact ne na poto basi ya poto mibali ya poto sikoyo bango batieli yango basi ya poto pendant ke bacongolais awa mwasi ya poto to mobali ya poto surtout mobali ya poto bamoni pa miss nde bapubliaki ye mm. tomoni bandeko na biso nde baopublie bango mm. Ce sont les mêmes gens là vous se demandez le changement de mentalité. Ntango yo ozwi ndeko na yo congolais opublie et tu penses que yo nde totio na tete ya mboka odirige mboka bien? Ntango yo ofuta bacongolais bien te, yo nde totio na tete ya mboka odirige mboka bien? Donc nous voulons les vrais combattants. Est-ce que le patron ya Cléboa aza na ba aza na ba projet ya ko postuler to po parce que nazo na ba propos na yo c'est comme si azolinga akota na kati ya politique mais azokima ah. derrière les comédiens. Maintenant ntango amoni basali déplacement na la première dame amoni ke a perdre. Euh, Lui c'est c'est un opposant. Bana poto ebele oyo babundelaka mpona ba peuple te babiti na bango ezalaka kaka nalobalobaloba nga mpe so nake mboka bapesi nga part na ngai na lie na balukeli bandeko toyebi me baoyo babundela cause ya mboka na bango cause ya peuple na bango baseda facile te wanga no toyebi donc nous encourageons les vrais combattants lutte na bino e continuer parce que vous êtes les vrais oyo ayoka motema pasi na émission acommente mabe c'est que lui le faux. C'est lui le faux. C'est lui maintenant qu'on dresse na ye. Il doit laisser. Parce qu'il ne faut pas se mêler dans le na sima batu. Oye ba non teti no bundela. Eh mais la personne a de Cléboa. C'est pas normal ça. C'est pas normal, disons vrai. Il a parlé de l'empoisonnement, ba comédien, ba kei na poison po ba bebisa batu. Ba combattant oyo baza libanda, oyo bazo si, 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 c'est c'est ah. Je ne sais pas comment appeler ça. Nabenga yango crime. Nga naza pour mutu te contre mutu te. Mais tozaka na réflexion ya pete. The King, oyebi pourquoi na pourquoi na pose question oyo? Parce que yo yo oza moko ya corps ya presse. Ça va, nga na bika. Étant donné oza moko ya corps ya presse, oza na devoir ya ko marteler sur likambo ya boss ya Clé Boa. Nga na bika boye likambo ya boss wana ya Clé Boa. Soki ye abandaki kofuta Congolais eh, comédien 500 dollars par mois. Soki mama ayaki na 500 dollars, est-ce que comédien akoka kosutukela 500 dollars ya mama? Ce sont ba sites nde bato ba rentre ba comédien ba pauvre. Ba mpe bato babebisi journalisme to présentation ba émission. Toi tu ne le sais pas. Matika Songoloko asengi mbongo mingi. Nazwa Matina Kasombe yaka na représenter. Lokola Matika Songo asengi mbongo mingi. Mm. Olie collaborer na Matika Songo. Tala nga lingi te bato oyo bosala peuple congolais mabe, mais loko osala na sentiment oloba oloba kaka. Et puis, et puis la chose grave, tu oh, envoies l'autre. Ce sont des gens euh, à, à brûler vif. Oh, oh, attends d'abord, attends d'abord. Là, mais non, c'est terrible. C'est ça, Non, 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 c'est devenu un peu terrible. Mais non, mais quand tu dis, quand yo lobi que bakena poison, c'est aussi terrible. Mais The King, ce sont des propos qu'il a tenus. Mais aussi, moi aussi, ce sont des propos que je tiens. Eh, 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 eh bino moko bozoyo bana poto partout dans le monde. Tolingi ba combattant ya solo, tolingi ba combattant ya lokuta te. Un congolais ya solo parce que Congo dialogue eza combattant aza congolais oyo azobunda pona. mboka na ye no mpo na baintérêt na ye. Combattant ya solo aza mutu oyo akonyokola ndeko na ye te. Lelo oyo banigérien, bato bafaire évolution cinéma na Nigeria, ce sont des individus. Gouvernement yaka kotia appui. So lelo oyo bana poto baza mbongo oyo bayaka kaka mosusu, parce que eza bana poto bayaka mpona koinvestir na bamisusu oyo bayaka kaka mpona kobotola basi ya bato oyo baza na Kinia. Ah bon? Mais oui, akangisi kangisi mbongo nde nake vacance, ayebisi mama kuna nake vacance, akoma obima na babana bato. Wana eza susi. Mwa mwasi moko ayebisi mobali nde nake vacance, aya akoma obima na mibala bato. Oui, et ce sont ces gens là nde babebisa Congo. Soki ate totio na tete ya mboka, obongisa mboka te. Alors tozwa bafilme na bato banda obimisa yango. Ah bon? Bon. C'est que King eza masola solo. Toza yango, tala, soki ameki liso alobi. Aloba. Yo olobaka, yo olobaka. Vraiment, na bapropos oyo de King azo Tolakisa na bahotel oyo bakotaka na basi oyo babima na Mais bango. de King. Sikoyo tozwa bino, totia bino baprésident, mais babasi na biso tu basambwe. Mais de King, premièrement, oza directement koannoncer le patron ya Clebo, ya site Clebo, po toloba Nga natangi kombo ne. Soki ye ayoki piqué, seke ye moto asala yango. So ase sentir piqué, seke ye moto asala yango. Parce que obi bapropos oyo atenaki à propos ya bacomédien, donc Moi, c'est j'ai dit, il ne peut pas tenir des propos comme ça ntango ye moko na aza mutu oyo azoluka malheur ya Congolais. Quand même, on est à vie Matika privée na Songo, ye. Matika Songo azalaki na site na ye, alongwaki mpo na mbongo. Sikoyo lelo Matika Songo alongwa mpo na mbongo, mutu moko apropose mbongo, Matika Songo acédé te. Exemple. Ah, ce sont des gens à ne pas encourager. Tolobela réflexion pe te, tolobela bango te. Nalobi eh. Ayebani no, tomona teke na otanga Mais kombole. Soki tolobeli yango, tolobeli le boss ya Cleboa, c'est parce que a propagé témoignage moko ya mabe na nkombo ya bacomédien na biso. Mutu mosusu aza na bana na ye na poto, basepelaka na mayonnaise, alobaka il faut namona mayonnaise. Ekomi Mwana bakoma alingaka poto boye, mayonnaise ayaki na mingi. poisson. Mais mayonnaise, ntango aye, mwana bangi, mama bangi kopesa kopusa mwana na ye pembeni ya mayonnaise. Nabolakisa video yango vra, natala Yango yango mpo nayoka yango kaka na matoya. Nalobi Soki natali yango nde nakodémarrer ye. Nalobi hein, yango wana na pose yo question ya patron ya Cleboa. Ozalaki na raison ya répondre biso de King, parce que toza na kati ya Mais yango na réflexion ya répondre. pete. Yango na Donc, répondre. comment réponse na yo eza nango na raison ya kozala bongo mpo na yo, mais mpo na bato bayebi mpe vérité autrement, bakoki mpo contredire yo, parce que wana tokosi neti na vie privée ne. Mais entre autres, ndenge Ntango afuta nalingaka motu mbongo te, eza vie privée. Seke mpe nde gouvernement efuta bato salaire bien te, eza mpe bavie privée na bango. Mais non, disons ça. La réflexion est pété. Donc wana eza de King. Donc bino moko bomoni Trésor de King azo azopanza, azoloba vérité. Moi, je suis là seulement pour lui poser des questions et c'est à lui de décortiquer la graine. Bino moko bomoni façon à décortiquer. J'ai senti en lui la chaleur, la colère de pouvoir défendre son pays et mettre le point sur les i. Alobi akoteli la première dame te, notre maman, akoteli Cleboa te, mais akoteli mpe Bokecu te, mais alobi nde vérité, apesi réflexion ya pete par rapport ya makambo oyo ezoleka. Na pose question sur Bokecu, Bokecu premier lila daron na Ottawa, opose yanga question wana. Nalobeli ye mpe à propos ya gouvernement. Nabi la première dame so asali acte wana, peut-être à faire partir na kati ya gouvernement. Abi non, persiste, c'est que ministre ya culture et art aoyeba osala mosala na ye te, parce que normalement il fallait ye nde avoyager na bacomédien wana, entre guillemets. Tokocontinue masolo wana na mikolo ekoya, soki tokocontinue na sujet oyo. Mais de King, na nyonso tosololi, conseil nini okopesa bacomédien mpona offre oyo mama la première dame apesi bango? Babimi libanda mboka, bakangi bafoto selfie, bapublie, c'est bien bon. Et après tournage? Nazopesa bandeko na nga bacomédien conseil boye. Nabi, je suis pas pour Olive Lembe, la première dame, je suis pas pour les comédiens, mais totiaka réflexion. Ozalaki na motu moko boye, atindelaka poto mbongo na poto mpo na eloko oyo aboyi otindela yo mbongo. Lobi mbongo oyo bapesa voyage ekomama na elongi te, po ebele bakenda bapoto, bapoto tomona cercueil na bango edécorer te. Kakenda bapoto, akufi. Lelo papa Kofi, tomona papa Kofi aloba: "À l'époque de Mobutu, la salle Mongita, on a voyagé." Ekomama na elongi te, via koma ogalere. Ntango bokouta poto wana boye, mama eke élection eye, mama aza esu première dame te. Après bobandi lisusu kolelela bana mpoto bambongo. Bandeko na nga ba comédien, c'est le temps. Soki omoni mama alambi biloko abanda kolia nao na bana mosusu, ekomi na suka akomi kolia na bino, abengi bino boya kolia mpona ekomi na suka, seke aza après nzungu wana alingi atinda bino ke osokolela nga nzungu. Siko bocomprendre ke osokola nzungu yango eza nini? Donc tozala na réflexion, tozala mokolo. Ngai mpo na ngai ki soki nazalaki bino na ngai, nasenga na mama asalela ngai eloko moko oyo ata na kofanda na mboka esunga ngai après makambo oyo nyonso na déranger lisusu bana poto te. Kotongela ngai neti exemple, so mare atongela bato, tomonake toza ba maison ya duplication ba CD na Kini te. So basengaki mare salela biso maison ya duplication ya CD, ofongola biso studio oyo bacomédien baoproduire ba CD na bango, bango moko baoteka bango moko, baolia mbongo bango moko. Elingai permettre bino ata bauti Dubai boye, esunga bino bosala nini, bonyokwama te lisusu na osenga bana poto mpo bokela bino elengi. Bokangi bafoto selfie to bozonga, bapesa bino ba 500 $ ya liboso, mundangandanga bopesa cotisation te, bolia bambongo, botika mundangandanga ape anyokwama na morgue, azanga même chemise. Oke bozwa ba 500 $, bolia yango dikando na tolela ebemba dikando bino bosani. Donc je dis à mes comédiens, nalingi te lobi ezala oyo bapesaki bino mpona élection candidature présidentielle, toyebana bakosala nini. Aïe, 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 aïe. Donc, c'était votre émission Réflexion ya pété avec The King en featuring avec Percy Ndakala Baobet. Là, je dis un grand merci à ma patronne, hein, oh, bino moko bolingaka mingi, Francine Ngemba, Francine Ngembe, Ngembe. Eh, je dis un grand merci à ma patronne Francine Ngembe, oyo apesi biso possibilité ya kozala na bino en ligne boye. Tokutani na mikolo mikoya, Nzambe abatela biso. Ciao. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ivalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.